HP Média, la chaîne qui vous édifie. Service à moto à comprendre les ambazananes. À Saragui na Congo inaye, na service moto à aider par simulation. Na ndemo na ndemo na la kesa na différent, même va prier la bas. Motuna ezotuna bisona dosakwa lelo. Pona nini osomona bolamu na Nzambe te na vie na yo. HP Média, la chaîne qui vous édifie. Alléluia. Nzambe a bongo nango. Donc soka jango, soka moni soka tia frontière RDC a dévisango. Et kota yo, alléluia. Dala ba mingi par bibi soka sana ba corona nini basadia. Mama, comment tu testes wana? Test à corona. Bene nango. Obiki. Ba biso so tonto ka ba on tite ba on hôpital. Alléluia. Mais si on yebi naba isiwe na biso oyo batamaki bango maladi e bafondaki te bazalaki na covid sikoyo yebi mpa na biso oza nango ozolia ozotambola ozokende datoka mwa borgi pasi nanani okosilela. HP Média, la chaîne qui vous édifie. Psaume 117. Louez l'Éternel, vous toutes les nations, célébrez-les. Le peuple. Car sa bonté pour nous est grande. Et sa bonté et pas na biso et sa mouné. Et sa fidélité. Pona bolamu neza munene bai na biso. Est-ce que ça na kodomoka soko na bolamu na Nzamba zaliawa? Est-ce que ça pomotika Nzamba pangolo pe fanda na Kongo na espacia? Mais mama ke do fanda. Bolamu na Nzambe wana isa munene. Sa bonté est immense. Bonté en Nzambe au Bible Zuluba, et ça se traduit dans la Bible, na bolamo ya zanango, na ba multi-bénédiction. Netina ya wana, yona na ifoto tombo la kakombo ya Nzambe wana. Foto pako la kayi. Et bolamo wana, et ça kaka mokili dezo sala to remarka bote. Ndiko kufanda ndiki tofandi boy. Isa tisha bola bonanza. Ndimuni mutumuka zo silika, azulumba, azulela, aba ipendanza motikinga, nzambe pedo zo sala ngaite, ala muti. Ona nini? Bo asanje loko moko ya vie. Ala kasete. Ala ngatu kidina koloba. Frère na biso koyo. Zamba pambola yo. À la vie propre. Alléluia. Amen. Mais tantôt nanda atikali na Goliath. Na le dit katikali Goliath. Na le dit sope sanda kisa. Mais à la vie propre. Et pas ina yeso ka lingi aluka bola monanza. Akoluka ngopo na ndenge nzamba pesi bilamba. Alléluia. Bola monanza ya wana. Pe lelo aliete. Mais lobi na lobi monanza pa ko sala grâce alia. Demoni c'est la vision pour la sima. Alléluia. À cause d'un problème, il y a na bisinga kufanya. Alléluia. Mais c'est la vision za na mupanzi wana azana nda ni bali bipa kwa fundi la kati basoma ruba. Alléluia. Vous allez voir, mais à cause de la paix malade. À cause de la malade. Mais azana lupa wana. De monisere na biso mususu wana akosa na pena lupa. Azape na bilamba. Azape na kolia. Vraiment mingi. Mais on peut comprendre la vie naye. Azana bitumba mongo na monde de ténèbres libota naye afata akimiati.
Alléluia. L'hôpital de l'hôpital. L'hôpital de l'hôpital. Biloko ya somona pamba. Yango ya zoluka. Biloko ya somona pamba. Yango sœur na biso azoluka. Biloko ya somona pamba. Yango frère na biso azoluka. Au fait, ce qui peut dire tokomona bolamu na nzambe wana te libabi bolamu na bongo ina biso eza ebele na ninga na mutu moko aduna moninga oyo aza na mopanzi na ye oyebaka mokolo botama olingai kokufa mokolo kaya botama yango kolinga kokufa tuna mutu aza na mopanzi na ye oningisa hôpital te soko botama na dispensaire soki kobotama na neti mwana moko abotama na porte les bombes ici. Osa kobote yeye makasi olia kende no hôpital ya wele na bosoko ye pa nzambe eza na kobe malamu miniki ya kodanga tala mwana bima hoteli mama hoteli mwana zo bima bayamba ebo yamba babenga mwana ole bon abata na porte les bombes ici vous allez voir mais on comprendre pas dans nzambe ba komi kilo makasi sili bango dévotion na bako epai na nzambe ekomi esili surtout epai na bana basi oyo nanu babali te nanu baboti te biloko mibale na bato bazolinga bavoyage basi oyo nanu baboti te une fois amoni kaka edisposé na ye ayayayayaya donc on peut sentir que journée na ye ebebi imero azalaki nango échange eloko nyonso alingai kosala tato akosalako lisusu te priere à 12 heures tato akokota kosusu te na poko ape tato akosambela lisusu te me oyeba ya mama moko aza na bana mibale bana misato bana mine bana mitano 4 basorcier akoma kotambola na bango église par église mpe azoyebisa bato vraiment nzambe mpona nini otika ingala bota vous allez awa la bonté de l'éternel est immense eza monene na bomoi na biso mais omoni mama moko aza na bana 7 8 bango nyonso baza na état d'âme correct ndoki parmi bango aza te mais aza na pota moko esali 4 ans 5 ans 6 ans 7 ans 8 ans akoma konionga nzambe lokolo oyo nga mpenza yango wana abenga na 85 nganga 12 mandona 700 féticheurs bakisi par procuration wana kotanga ngo te katikati na bomoi na ye akoki kobwakisa nzambe mpe alobi nini amoni bolamu na nzambe wana te ndenge tomoni na kati eglise na ye ye azoloba tokumisa nzambe pete mololo bato baza abati baza nini tato kwakungisika $100 yango wana zwi esengo na ye nyonso azali nini akwisi yango mamo aza na ntango te akokumisa nzambe mpo apesi bana wiki baza na etandama kitoko bolamu na nzambe ezomona na travers bana wana parapola mamo oyo aza na bango kaka 4 me bango nyonso basorcier bamali ya bandi eza na bandako mosusu na butu basala na kosa mingi te miso bana na bango miso ya bana liawo ekosa na ndako miso nyonso pa na butu ye basuku baza 4 far okozana eloko akoluka te moko telemaki ndoki bana neleki mingi akongokendisa ngo kaka na babandekaki ndotela yoka mwana nakokende te nakopesa te yoka mama na baba kokolie yoki kaka bandoto na butu wana bandoto te verité oyo azosakola aleluya asoloba makambo asolo nakende te papa mwana oyo babindotelaka bana babindotela azotraduire kindoki nde na maloba yango bamama mponi bakotelaka bana na bango. Amen. Amen. Vous allez? Amen. Est-ce que d'accord moi na maboko na oyo ka maboko no wana meta. Sa bonté est immense. Sa bonté est
baporta misala po bazangi misala bazwi bandeko me yo ozwa esika moko kende kotelemelaka ozwaka mpe mbongo malgré toliaka mikokoli yango mikolo nyonso likamu te me bolamu na nzambe chaque fin du mois le bafuti yango eloko wana moke yo ozwaka. Alléluia. Izulubile eloko te ndeko na moi na lelo objectif na biso eza nini nalamusa pense na yo mutu na mutu ayeba kende nzambe alingaka ye loba ameno ya malamu wana ndekekelamu moko te ndeko meme basumuki opene ya masumu nzambe alingaka bango atiki lola ye nike bapona bango. Alléluia. Avisite bango asambeli mpona bango abikisi bango asali sacrifice mpona bango bongo nyonso koma mosantu melengile tokobima awa mutu moko te atikala na makanisi wana basi ya bomoi na ye seke nzambe alingaka ye te nzambe abwakisi ye. Non. Bana na nzambe oko comprendre de mutu oyo akufeli azolela maloba bulu na motema na ye na minute wana conseil nyonso bakopesa ye affaire desima nyonso bakopesa ye ekokotawa ekobimawa ndi bala liboso na fi na ngai naye koyekola kende mutu azolela tanto fukotikena na lela. Amen. Kotika lela po motema ne ekota ekende po marebimaka au fur et à mesure mutu azolela etandi ya mawane ezodiminue soki kokangi kolela akosala bacrise mpe etandi ya mawane kozala toujours ya monene tanto na baproblème tika pene mutu alela tina suka nde peti tokoza liloba koloba na ere wana loba no ndenge olingi ekotani tika ya problème tika ya lela po mwana nakufi me nazomona mama moko mwana nabeli mwana wana babiki. Alléluia. Me babimisi bango na lopango bazaki esika kozala tanto bazotelengana na biloko na bango azolela amoni bolamu te azotuna paster na otuna tuna nzambe na yo donc nzambe na nga nzambe na ye te tuna nzambe na yo vraiment papa mpona nini kaka ngai. Alléluia. Mais quelque part mama moko asambelaka mpenza baza malamu aperdre mwana na meme maladi oyo ya bungisi oyo mwana nabiki ndeko satana asalaka par tous les moyens bato na mokili bareconnaître bolamu na nzambe oyo eza monene te na bongo na biso. Une fois to reconnaître bolamu na nzambe oyo eza monene oyebi eloko tozala tokomipesa epai ya nzambe wana mpe tokozala bakumbameli na ye ya solo mpenza. Mutu azokonselele bolamu na nzambe asepelaka atondaka nzambe atondaka na esengo soki aza mosali tala service a mutu azokomprendre nzambe aza nani asalaki na bomoi na ye na service mutu azoyelekaka par simulation na ndenge wana ndenge wana tala ezalaka différent meme bapriere ya bato motuna ezotuna biso na losambo lelo mpona nini ozomona bolamu na nzambe te na vi na yo. Alléluia. Ozali namonaki ser moko asomba jipa monene sikoyo azotambola na jipe wana abeti 6 kote abeti 6 kote kuna abeti pipipipi bato balonge na nzela sikoyo bato baza na mopanzi leli batali ye boye tala tout autour na yo bolamu na nzambe eza ebele balobi tokumisa nzambe e balobi mpona nini tokumisa nzambe balobi car sa bonté est immense bolamu neza ebele eza mingi. Alléluia. Motangi zongela biso verse wana zongela biso verse oyo na kaina oyo deja komaka Romains chapitre 8 verset 32 à 34. tomona bolamu na nzambe eza ebele na bomoi na biso yango nde epusaka biso tokumisa nzambe baproblème
pamba te tout le monde est tout le kanzambe na baposa mitema na biso kaka te mais tout pambole na biloko sa pesibiso na biloko sa pesibiso te kotala pasteur et to pe mabo et to pe mabie yo mo ina ka pe me ko makaka na sepelaki te avant-hier mercredi wana na moni souffle papa ngolu et tout taki motema na ngapeselaki na bondela mingi mpona bongo itaye moto aza capable ya kopema malamu mais yo ozopema malamu nde koza wana peut-être oza na eloko ya kolia te lelo kozonga ndambo peut-être oza na problème po bala peut-être oza na likambo moko boye mais pema okaka ndenge ozopema mpena normal ndenge bato bapema oyebi eza déjà grâce epai ya nzambe wana ozali awa obetana mololo mpona nzambe wana Alléluia. Nzambe a tongu nango donc soka jango soka moni soka tija frontière RDC a dévisango et kota yo alléluia dala ba mingi ba bibi so basala ba corona ningi bazalia mama komema ki test wana test corona bene nango obiki ba miso so donc ka ba on tite ba on hôpital alléluia mais si ko yebi na ba jouer na biso o ba ka ki na maladie e ba fonda ki te bazala ki na hôpital siko yebi pa na biso ozanango zolia ozotambola ozokende datoka mwa gorge passe nana nye kosila na bapriere oka na bamayo ka ya moto makambo ezobima bato na bopitwa minene ozaliawa ozokeza kinga yeke na zopeta mololo pena makasi wana Nzambe po olamu na ye etonda meke na bomo ina biso ndeko kongole oyebi ndenge toza boye ndenge toza boye masekiti eza na bana lebo ebele babeli mpina bakorona bazali awa babeli mpina bakorona eza na bakongole ebele siko batoni joueur wana ndenge nini oyoka ndenge nini ona oyoka ndenge eloko te okandenge na pema kandenge na opema nanga ndenge na lobaka ndenge pe na zolo de la ngai normalement vraiment ata signe moko kutu ngako na ebike neko yibi na okaka na zana corona tala alongo kina ndako na bamona corona ata mo na corona ayaka na bantrenema na corona ye moko mukolo nzoto ayebike ozalia amen bongo mutu moko lobaka kende nzambe alinga ka bakongole te est-ce que to yoke baka bwana te to koza na problème à gouvernance Niko, banzalwe bo makabatu. Yona nga torozwa santi. Ozaliawa? Ba problème ebimisa kabake, batu baso bombama, mboke katani, kongola sotambola. Nzamba luka kalolege moko, akiko sala pour ba problème na biso, abimisa ka ba solution, oyo na monde entier de bimate, mais bingi la RDC okimiezala. Obeta maboko pona Nzambe wana. Kongola sango me mikolo baya kokuta kabiso bandimaka bote keza biso tumba kende tokonda tonyamfuka donc basi na basi oui na ba presse na biso toboka alléluia mais toyebi Yesu toyamba lokola bokonzi pe mobilisi pe tosalela ke na ndenga solo o basali na Nzambe basila na RTC ba ventilier na ba ventilier bango nde bakutana na ba ventilier mais biso bana lebo toza ba ventilier te olamu na Nzambe ya mwana alléluia ozaliawa pambola Nzambe wana pambola Nzambe wana pambola Nzambe wana otangitanga badela biso mwana kumisa Nzambe. Louez l'Éternel, vous toutes les nations. Célébrez-les, vous tout le peuple.
car sa bonté pour nous est grande. Sa bonté Et pour sa nous est grande. fidélité. Sa fidélité. Ton bonté. Louer l'Éternel. Louer l'Éternel. Sa bonté, ton baki kende, caractère à mon doigt à malade. Bontan zamba wana Biblia. Et l'obéli ma bénédiction. Bateau, ma kamamala ma kitoko ya sala ke pa ina bateau. Fidélité, mon doigt à digne, confiance. Atika kana manobana ye, a changé kamote, soka mone yindi a changé te. Soka lobby oya lobby etika la kabongo awanga la kabatute atika kabato ya simate quel que soit nature ya cœur vous allez avoir. Amen. Nésaïe 50 dans le verset 6 11 anabi na pese longi nanga ba vuzu na ba manefu na okimisa te na ba choque nyoso na zozwa na pesi mokomona ngai babeta bafimbo mpona nini mpona bato oyo ngai naye kosalisa na mabele bazwa réellement de délivrance. Alléluia. Asungaki nsima te. C'est ça la fidélité. Lire alobi likambo moko atiki yango bongo aza loyal na baengagement na ye eza lokola biso te nde tokosepela tokomisa nzambe wana ndeko tolinga nzambe azalaka na likolo. Alléluia. Mais tolinga basalo bazokamba biso tolinga bango na mitema moko po lolenge bamipesaka mpona bolamu na biso okoza na ide te tokotaka na bariske. Fidélité tolobi ezali likambo oyo soki moto aza fidèle ndenge nzambe na biso aza fidèle awamana eloko te oyo alobaki lobi yango azosala achangeaka position na ye te. Bana na nzambe oyebi soki moko na moko na biso akoyeba bolamu na nzambe akokomprendre ke nde nzambe alingaka ye barelation na biso na nzambe ekoevolue ekodevelope tokosalela nzambe koleka tala ngai naza na badile na baproblème tala nga kaza mtoto esilaka te tokende koto baproblème tozonga koto butubutu neko so napesi yo ngai yo osala selimenage naza kimia nayebi mpena kende nde naza boye nzambe bolamu nde na bomoi na nga eza sans nombre epuis fidélité na ye. Alléluia. etrahisaka te. Est-ce que eza na moto moko azali awa akotombola kondima nde na dimension wana soki ozali abezala mololo wana pete ya so. Romains 8 ata na verset 34 32 à 34 bolamu na nzambe tolobaki bonte ezali bato baza na karaktere akozala malamu. Bonte ya nzambe esetradusaka na bolamu nyonso asalaka epai na bato na bamulti bénédiction. Atomoni ke bolamu na ye apesaki biso mwana na ye moko kaka mpo alingaki mokili. Tozotala na Jean 3:16 wana alingaki mokili bolamu ya nzambe ya wana azwi mwana na ye apesi biso. Expression moko d'amour. Expression moko d'amour. Oyo Bible est transposée dans Jean 3:16 wana. Il a qui s'est dit son grandeur d'amour, grandeur d'amitié, fidélité à Zambé wana. A pesa qui promesse pendant la mokata na jeunesse. Dans l'époque qui nous dans le Nouveau Testament pour décider si pour accomplir le plan wana bisali pour azalaki fidèle. Dala, oyebi na katikati wana batu badéshonora ye bafinga ye bavweza ye mais tellement lobaki azosala nini azokokisa balabi fidélité na ye eza mpona éternité libela na libela. Tala tanke tokozalaka bato na mabele fidélité ya nzambe bonté ya nzambe ekosilaka te. Loba amen na likolo wana. Romains 8 kumisa nzambe. Verset 32 à 34. Kumisa nzambe. Lui qui n'a pas épargné son pour atombaki mwana na ye moko te son propre fils
Alléluia. Mais après pour la mission. Comment ne nous donnera-t-il pas aussi toutes les choses avec lui? Tala pasteur. Toutes les choses Dieu quand ça et ça sali. Ce qui toutes les choses à côté de toutes choses. Toutes ces aides biloko nyoso to ça na ngo pour ça. Nyoso avec ko pesa biso. O mingi ta pa pesa biso makapo nyoso kaka na ngonga pe o eza na sa volonté na ye. Alléluia. Tozako tukoseka tenta pesa biso sanza abuki sanza pesa biso. Donc zo mote ko eza pena na volonté d'été. Que biso doit appartenir sanza. Non. Toutes les choses. Tala mona nzambe wa. Et apesi biso mwana na imoko moko kaka. Siko balobi pour na biloko eza périssable et pour na sali. Pour na biloko nyonso ya mabele. Et loko nini kozaka kwa pesa biso yango. Nini kozanga? Bana nazanga. Position na yo nezo pekisa nzambe asala bolambo wana. Lulingi no kwashi. Oyata ne loka ko betele maboko te. Kaka nzambe pesa ngai. Tala ba projet. Na kende na Paris, na soma ko na lingina bala. Ndengeza za la femme d'affaires, ndengeza ko na lingina za la mutu na vina ngai, ndengeza ko ngai kaka. Ebo nzamba kosiko yubanda ye. Toza incapable ata ko aduri na ndenga malamu. Ufuka matako fukama. Osancho la zambe wana. Urekonitri na motema. Olinga liboso na ye. Comment na ndengi loza na bongo. Malgré tout ba tribulation ya vie. Il est capable de nous donner toutes les choses. Toutes les choses. Sauf rien. Nioso. Kola de la lobby. Kola de la santé. Kola de la misolo. Kola de la bolamo nioso ezali possible. Dala apôtre à son bonté à Zambé. Abiso kapimi la kibiso mwana na imo côté. Boni na biloko mabele. Bon, dans la pasteur, n'a pas fait exercice. Soit calculatrice na yo mais kamutu, banda ko sala calcul. Et loko ni neza na mabele nza pasala ko na bisoté. Toutes ces gens là. Soit calcul bando calculer. Et loko ni neza na mabele nzambe asala ko na bisoté. Dala ataba plan to zoboli bikisa ka bazube. Nzamba sala ko na biso. Soko monya ko tanto ko landia ko na kati. Eza na bakisi moko esisa ka corona. Eza na bakisi moko eza na mopepe na moko ka ndenge eza na eba ka kobongisa mokili pona pollution. Me baliaka na baba bote. Soko tala ko eza poisson. Alléluia. Soko monya ko ya ngone kanda ka mabele pesa la bonne santé. Tout eloko ne loko eza na ndenge na eza na bolango na go pe ya porta ke pa ya mutu. Leli mutu asaila ko na sansa kitoko. Ozali. Soki abomba ki mwana na yemoko te. Boni te akopesa biso biloko nyoso. Ozali awa. Mama la nisa biso. Oh bana na nzambe. Pona nini tozo chola nzambe? Pona nini tozo sila bisengo? Bana na nzambe bilongi kanga basuko teli bako bilano. Batu moko ba betela basuka. Ozali. Qui accusera les élus de Dieu? Alléluia. Kende ko batatongo dipokwa. Baya ko funanga epa ya collègue moko passer na badaola nanga. Nga d'habitude denga na batote. Est-ce que ça fait? Ça fait? Ce qu'on fait les arabes nini? Kapela lingana ko fier ni na ko kati. Bato baza fier pour la na fier ndenge sala. Kapela bano sala fier. Baki funanga ici ko. Debisi ke ko landa ka pasteur wana te. Pasteur wana zomona. Azana moto koleka ba pasteur de somakala. Ndu muni wana. Mikolo musu l'église na ye. Alléluia.
topelisa moto mokolo moko oyo nzambe atindaki biso na kanisa tobili tozalaki na bayombe tobanda kotumba bapapie ya barenkete na biso ezika ekende mpo na libela. Alleluya. Tokunda bato na lokekeli totimola mabulu tokunda bato oyo nyonso asalaka oyo mabe akundama nde tosala mercredi awa yaka kaka kolia te bandi alobi jene bandi kolia te tala kanga mpe na motema bolemo na nzambe ezali te mais façon biso tozozwela nzambe ako nde ezopermetre nzambe apeye biso te négligence. Akifunda ngo na eglise na bapelisaka moto azana ba cérémonie moko asalaka saka na cercueil moko soka bimisi yango ndoki nyonso alobaka ebotie na kati kuna kombo kaka pamba soka kani mutu kune pa azali akufi ndeko yo ebi makambo wana oyimaka wana mpe bino asaka na mbongo moko akabondaka ngo bandimi kokabola ye mpe fo yaka note neti eza na sakoshi nanga wana bima bolandaka na opesa bima asaka na mbongo apela akabolaka jobala mbongo teri tala témoignage ya mabe leisi pasteur wana sikoleli oyo kanyako mpe obaki olingo kimaka alobi pasteur papa abenganga papa bengenga mpe na ndaka nzambe nakasa toluka frère mokakendo te kadi papa jamais nga nakokima yo kadi nga mpe nazalaka nanga nasoma bato te atokimi ngai oyo aza fidèle azalaka wapi na likolo akotiaka eloko kati nanga mikolo na mikolo bato bakolandelaka. Alleluya. Ozali awa jamais na santeta malili vide otikalaka biloko ekozalaka kaka. Amen. Nani akoakize biso babeteli yesu akomprendre ngo na molimo mokonzi ya mokili oyo satana azoya me alobi aza na prise moko kati na ngai te aya akutana eloko na koreklame na bomoi na ezali te apart nzoto ya kipokolo na pesi ye comme cadeau mpona bomoi ya bato isili meyo tala badosi ndeko okoki koyekola koelimine badosi avi na yo te ata ebala okoyoka posa wana te obanda koplere epai ya nzambe obala bilange de l'éternel campe tout autour à celui epai na oyo akangaka nzambe ofandini. Alleluya. Ozali awa nani akofunga basantu adosile na ténèbre tata mwasi afunda yo ndoko afunda yo ndoki ya quartier epa okendeka akofutela afunda yo na monde litinipe badosile leki okendela weti bafunda yo ozomona klase bafunda yo oyena ndako na bafunda yo kimia eza te omemelaka kaka nzambe baproblème ya vie. Mais moyen wa adorer ça bedala okoki ko simplifier yango et ko simplifier yango avant-hier baniamo badakoli na fenêtre na biso wala pele seki baniao tibeta peta na ba bébé peta baniao ya bato peta nayo ki ba on na limba na sama monote tata oba siko bania wale baole la siko na motema na mana tuni objectif na bagezani kubangisa bato obengoli ya moto o ewe bana kaka ba priere pe to sala mo mingi neti bo na osambela te na yisi na niao na osambela te lela ndenge ba bébé ne so balela a changer ngome ka okayo ngaide na zako okusala ngeloko te nakati ozalia na sasi nene pe makize soko autorisation uji na lola te funda loba sala nengo lingi. Alleluya. Soki nzamba lobi l'homme selon mon cœur ifunda pe bisala sala dayo ni l'essence fait ozali awa ndokenyo sa funda kayo lelo a bebi na ye funda bebi wana eno ko mabiete na ndia sozenyo sa kiza kayo lelo a bebi na ye. Funda yo te bakofunda na instance nini
eza supérieur. Fundanga na société ya basata ya bandoki. Fundanga na tribunal ya bandoki. Oh, grande instance. Funda. Eza na tribunal likolo ya ba tribunal. Tala, ekataka makambo memo basosie bayebi nanu te. Asili zalanga yode nazo sepela te kobika kololo. Ya bafunda na tribunal ya simanda kuna binoka kati. Na mode tenebe ya simanda kuna binoka. Mama moko azosala la partage. Nzamba yeko sunga ye. Aïe, d'éléments à la siko makasi. Omoni tala ala kisi. Mama moko azali azoyoka adi tala singo yokaka moke olembani yango. Lumuna moka koleka. Okokite omoni ala longoli besinga wana. Yesu azoba zabe. Kaka singo yo. Kaka singa wana. Bafudo na monde de la simanda kuna bino. Abogate, abosala boite, abotite boite. Isimbi yobe. L'ibonde les a incapable de renverser même les morceaux avec le moko. Et dit qu'il va aller tout sur le dos. Et vous comptez à mon tout. Alors, nous autres trahir les amis. Et nous autres trahir les amis, nous autres fins qui ne sont pas papa. C'est tout un envoi d'ibété. Et nous autres la macamboa, pas si ils ont commis la bisso. Elle m'a remis sur. Asa de la capitale est bon. Et yo kasa de la est bon. Pourquoi il dit répétition ça de la bisso? Elle est bon. Tout ça dans le monde pour tout le monde. Tout le monde a besoin. Tout le monde a besoin de bélo da boké bi nyoso. Message et ça pour na moi na nyoso les bons bergers. Réclame papa na yo, réclame aloba na yo, réclame pensée na yo. Bongi sa relation na yo na Zambé. Psalm 34 le biso. Verset 8 à 10. Moi, je ne tout autour ya bateau babaka ye. Azala tout autour na biso 24h24. Allez, nous avons un verset où il est possible. Nani a funda biso. Ozali, on a ici ça verset où on a tout clôturé. Kumisa nsabe. Obola konaye eza monene koleka yoso. Apesi bomoi, apesi santé. Tu dis congolais commissaire de santé. Coroné pata de l'histoire. Bateau bazoti na bazota na pareil na bako. Pas compter au 22 000. Et nous nous avons l'hôpital bazate. Et ça ka baka o bazo compter de ba monio ya ko salisa côté de ni. Dala na mai moto dala benga bateau. Pesa ka bateau mai wana. Mela mai sofa ngonanda. Obika. Le amen. Amen. Olino obika de. Ada oyebi no côté maladie autour de la dernière mais ça qui corona naza ko informer yo. Mwana ki miyote, mwana ki miyote. Mwa God ki passe, oyoka jamote. Mutu passe, oyoka jamote. Bayiti, ocha jamote. Iyo bale ko kosola na ko. Eso no te tie, pande na ko. Le banza meka. Ah, yo banza meka kate. Alléluia. On a pas d'amaram. Des sakandambe yezala ndoto te. Makamba le bombe fo mukomona la mutu ndoto ka. Nina ukabila na misu kufuna zoka. Le bombe fe. Kabo ina longeza je. Mama tata. C'est Dieu qui justifie. C'est Dieu qui justifie. C'est Dieu. Il les condamnera. Bien plus, il est ressuscité, il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. Alléluia. Akize biso. Nani akokondane biso? Yeko ya kufaki, yeko ya sekwaki, afande na loboka mobali ya papa pona kobondela ka pona biso. Intercéder, c'est prier, kosambela pona faveur ya mutu. Siko intercession ya lola, uniquement pour la Congo inayo. Quel avantage? Osalia, otikaza papa mona, otikaza masala mona, kumisanzake.
ozana na biloko akoliaki ozaki eloko moko ndeko ozolamuka neti yo kutu ndisi badienaka boyoti yo nani apekisaka bandoki na yo peta bapeto nzete wana te oyo babeta baninga mosusu nani apekisaka bandoki avi na yo balia yo te na bamaladi wana yodela malendelo mituna de na ntongo mpena na kolamuka eske nga mpena na kolamuka bafievre ezalaka ntongo fievre pokwa fievre moi fievre butu fievre omeli aspirine otoki me fievre ezosila te elekaka inaversité mpo eza na nzambe moko na bolingo na ye akufaki mpe afanda na loboko ya mobali ya papa alobaka papa tala bandoki bazotelema tata papa tala mwana nanga azolika kolema papa tala mwana nanga oyo malamu oyo mona wana kuna tala oyo tala avant intercession na biso lui-même aza premier intercesseur ya bandimi nyonso ya mabele ozali awa komisanza HP Media, la chaîne qui vous édifie.